Jemima Ibele, gros bébé de la presse. La journaliste qu'il faut. Roger les combattants confirme depuis 8000 km. C'est pas pareil, Jemima Ibele. Toujours. Mbula ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nani oyo alanda yo abunga nzela azali te. Yango ngai nalobi, nakolanda nzela mosusu te, nakolanda kaka nzela na yo Yesu, nzela oyo ekosaka te. Aleluya. Nzela mosusu te nakolanda, bobelisi nzela na yo. Nani alakisanga nzela ya solo? Bobele yo. La vie, la vérité, le chemin, mosusu te, se yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te, se nzela na yo. Bayebatalelaka yo, bayokisa masoni te. Papa ya borphelin, bana bitike, mosungi ya baveuve, mobikisi oyo asekola ngai liboso ya banguna na nga, alongolanga na maboko ya bayini banga. C'est avec assurance nakoyemba, Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Olobi na ngai, natie liboso na yo banzela mibale, kufa mpe bomoi. Kasi olobi na ngai, mpona bomoi. Naye kososola ete yo nde ozali bomoi. Nzela na yo eza nzela oyo ezopesa vie. Nzela na yo eza nzela oyo toza na assurance ya avenir na biso. Oh Jésus, nzela mosusu eza te, bobele nzela na yo. Alleluya. Nzela mosusu te nakolanda, bobelesi nzela na yo. Nani alakisanga nzela ya solo? Bobele yo. La vie, la vérité, le chemin, mosusu te, se yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te, se nzela na yo. Bayebatalelaka yo, bayokisa masoni te. Papa ya borphelin, bana bitike, mosungi ya baveuve, mobikisi oyo asekola ngai liboso ya banguna na nga, alongolanga na maboko ya bayini na nga. C'est avec assurance nakoyemba, Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Nazalaki mpate oyo abungaki nzela. Kasi otikaki lola, oye okiti, okufi kaka mpo na kolakisa ngai nzela. C'est toi le bon berger. David alobi, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Oza mobateli mpate oyo amemaka ngai esika matiti ya mobesu ezali, po ete nalia, natonda, natondisama na esengo. Oza Nzambe na ngai, oh Jésus. Alléluia. C'est avec conviction nakoyemba Yesu azali lisungi na nga, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Nakabela yoki Kasi na suka nayebi Alleluia. Nzela na yo edesevaka te. Eningisi mitema ya bana bato oh, nde babake sango yaki dimanche le 4 avril na 1h du matin, sango monene ya sombe apotrake évangéliste de Babasate, apôtre de Babampi, bayembi tosangi moto monene, abasali ya Nzambe tosangi moto monene. Tu es la vie, tu es la vérité. Nani alanda yo abonga nzela azali te. Ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te, nakolanda kaka nzela na yo Yesu, nzela oyo ekosaka te. Alleluia. Nzela mosusu te nakolanda, bobelisi nzela na yo, nani alakisanga nzela ya solo, bobele yo. La vie, la vérité, le chemin, mosusu te se yo Yesu, nzela oyo ekosaka te se nzela na yo. Bayebatelelaka yo, bayokisa masoni te, papa ya orphelin, bana bitike, mosungi ya baveuve, mobikisi oyo asekola ngai liboso ya banguna na nga, alongolanga na maboko ya bayini banga. C'est avec assurance nakoyemba Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Olobi na ngai natie liboso na yo banzela mibale, kufa mpe bomoi. Kasi olobi na ngai na bomoi, naye kososola ete yo nde ozali bomoi. Nzela na yo eza nzela oyo ezopesa vie, nzela na yo eza nzela oyo eza na assurance ya avenir na biso. Oh Jésus, nzela mosusu eza te. Alleluia. Nzela mosusu te nakolanda, bobelisi nzela na yo, nani alakisanga nzela ya solo, bobele yo. La vie, la vérité, le chemin, mosusu te se yo Yesu, nzela oyo ekosaka te se nzela na yo. Bayebatelelaka yo, bayokisa masoni te, papa ya orphelin, bana bitike, mosungi ya baveuve, mobikisi oyo asekola ngai liboso ya banguna na nga, alongola nga na maboko ya bayini na nga. C'est avec assurance nakoyemba, Yesu azali lisungi na ngai, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Nazalaki mpate oyo abungaki nzela, kasi otikaki lola, oye okiti, okufi kaka mpona kolakisa ngai nzela. C'est toi le bon berger. David alobi: "L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien." Oza mobateli mpate oyo amemaka ngai esika matiti ya mobesu ezali, po ete nalia, natondisa malesa. Oza Nzambe, oh Jésus. Alléluia. Dimanche le 4 avril. Conviction nakoyemba, Yesu azali lisungi na nga, lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi. Nayoki lolenge na ngai, yaya e, yaya e. Nayebi tosangi moto monene, abasali ya Nzambe, tosangi moto monene, Nzambe na Nakabela yo ngai, lolenge na tosangi ngai. moto. Sala na ngai nyonso olingi, kasi na suka nayebi ete naza. Nzambe, mitema ezoki. Alleluya, nzela na yo edesevaka te. Jemima Ibele, gros bébé de la presse. La journaliste qu'il faut. Roger les combattants confirme depuis 8000 km. C'est pas pareil, Jemima Ibele. Toujours. Mbula ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.